Mbote bandeko nanga mboka Congo, bandeko ya basi pe ya mibali, mbote moi mikolo eleki to yokani te na yeli bino pe na bandako na bino te pona message mais na yebi ke na bosani bino te. De toute façon na sina lobi ba message eze ebele mate eze ebele mais po yebi musala na Nzambe ko gérer ba prière ya combat spirituel là. Ba intercession, ba adoration et puis qu'on préparer message pour nous vers le peuple de Dieu, qu'on évangéliser eza ebele. Eza vraiment ya motu ya musaloyo. Mais na bolingo tozaka obligé to kutana. Na yelbino lelo message o na rassemblé au nyo son kula pesi ya sanza o yutu koleka mois de février na ibandeli ya mars pour na mona kike enseignement oyo parti ya suka oyo ya biso toza ko continuer wana ya makambo mauvaise écriture to komi na suka la prochaine fois na ko ila bino parti ya suka et puis to kotala oyo Nzamba ko senga to te ya bino na kati ya livre ya volume de vérité. Mais pour l'instant na rassembler ba message o nyoso na ya ko pesa bino pour to avancer pour libanda moto ezopela l'état zola la te hein. Ngana ande kuna bino na kombo Kalili Neta ya kombo molimo oyo nkolo apesi Kalili Neta to sito lobaki eza mabele ya malamu e zape na makomi na ko pesa kombo na ngai ya personnalité po Nzamba lingi na ete abito cha liboso photo pe ya na tina te po azolu kaka gloire na ye nazolo bango na lingala po eza demande na ye alobi ke mosali nyonso aloba na monoko mboka po te faciliter compréhension na peuple na ye na ko édifier bino na kati ya mateya pe nazali ko exhorter na ko avertir to ko enseigner pe moke soki esengeli nazo senga na bino pe chaque fois que bozozo ba message to ba enseignement oyo okendaka ko sambela bandeko nanga po munguna sa koti ba masolo ya mabe ya mate ya nkolo et c'est comme ebele donc confusion c'est côté libato donc soki boyoki kanga boke ko vérifier na mabondeli po na kotuna Seigneur message oyo nde motolobi bo tuna ka bandeko na ngai po Nzamba lobi toza ko échouer po to vérifier kate ba église ya ba religion et ili biso ba enseignement ebele longoli bakisi to vérifier na biso pété to ndima to kotaka na jeu et puis les lots on Nzamba zolo balingi église te bato babima bato bazokamo alors na kosenga na bino pe bandeko tango bozo yoka webe ba misalo ezana ba sacrifice moko incroyable po balobi mwasi akoko beta lisolo ya pasi ya libala na ete hein botala ka via Moïse tango azosa musalo yo bomoni déjà tango bamima ki na désert nini asubisaki donc bosi bo comprendre ba serviteur ango makamni ba o subir alors chance que bolingo ezali molimo na compassion izo dominer serviteur na serviteur ana ba don hein Moïse ba komisi mingi na ba patience mais ba miso ba ko komisa bango na compassion donc bomoni ba qualité ekeseni vraiment to fongola mitema to ça l'effort bolingo eza problème ko ya très difficile mais il faut vraiment tout assujettir le corps to beta ba mbata na banzoto na biso soki esengeli mais vraiment il faut tout ça la effort na makambo etali bolingo surtout biso peuple oyo ya biso ya mbara mboka to si to souffrir botala ka histoire na biso depuis la colonisation bon monete ke to lembi to souffrir mingi siko nandenge to zoki na temps de la fin kolo azoya pasi ezo bakisa mabolingo soki ezate na yibinde biso to suka te to zaka ko yibisa bato ke mboka ngo ezaka na mbongo ezana makambo ebele mais biso nde ba les derniers bas pasi na ba pasi ya bande ole moko il faut to baya souffrance ba mesa na ngo te il faut à un moment donné le but non trop c'est trop ça suffit nga il faut vie changer. Alors pour na yango to fongola mitema pour na ko avertir pour Nzambe allié saka azwaka en charge ba serviteur ya solo bota la vie ya Moïse tant ba memi na désert azaki na yakolia tenkolo mutaza oli sai na nyoso malgré ba désert na ye parce que ezaki Nzamba professeur hein a opé cours ya musalo ifo sala zo te yaye bazo solo la tala bato bazala ka boye pharaon okukuta ye za boye eza formation mais na désert nkola sala kike Moïse azala na mwasi na ye Deborah à côté te ni bana ya ngwana na ba désert wana souvent ba serviteur bazala ka marié te batika ka bango na ki célibat po bazala concentré na musala Nzambe bande ko ya jeté
Donc toujours singana bino partage. Tout ça ba YouTube oyo, ils a demandé en colo, toujours profiter nango te. Pour na yebisi bino colo azwaka en charge serviteur à solo na nyos. Bon, ba misusu ba vivre en côté, mais en tout cas, ba misusu bazo expérimenter comment Nzambe allier sa serviteur à solo azwaka ye charge na ba besoin na nyos. Ya motango ba sacrifice ezo salama, bino côté na bino bo fongola mitema, pote bo panza, ba tebele bazala sauver na ba village ya ba région na biso nyos. Bande kulangai na kubanda message oyo mais avant na lingina sambela na remettre message oyo na maboko ya Nzambe captiver ba esprit na bino efongola bino mitema botiango na misala to s'efforcer kokota na ba condition na ba critères ya mobali na biso. Lion de la tribu de Juda aza facilité na sambeli Nzambe tata na komisio pona mokolo lelo opesi nga lisusu po tena kotana na bandeko na ngai ya basi pe ya mibali ya mboka Congo RDC. Bandeko kolo yo yebi posa ya mitema na biso, oyebi ba besoin na biso nyonso, oyebi ba pasi na biso. Yo za fongola, yo zali réponse, yo zali source de vie, yo zali mai ya bomoi. Yo allez vie éternelle. Yo allez salut. Kolo nanga na sengi miséricorde na yo. Likolo a peuple nanga. Peuple nanga a souffrir mingi. Seigneur yo ke la biso mawa. Bibisa biso na pasio tozo traverser na mboka. Na bandeko na biso ya basi pe ya mibali. Mawa na yo ezala likolo na biso. Kolo bao nyonso bazoyoka message na ntango oyo. Bandako na bango tondisa biso bolingo papa. Pesa biso molimo na komikitisa. Limbisa masumu na biso po toza parfaite. Tozosala ba effort ya kokota na ba critères na yo. Mais tokoki na nyonso te. Naza ko libérer esprit ya moko na moko ya zoyoka ngo. Ba ange elu ba camper autour ya milimo nyonso eza koyoka message oyo. Na moment oyo Nzambe pesa kimia, pesa bolingo, pesa esengo na mitema, pesa mayele, pesa sagesse, pesa biso ba qualité de l'esprit ya Galate po tokoka kokota tokoka kozwa kozala sélectionné mpona biso moko tokokoka te. Tika te présence na yo ezala na kati na biso na mokolo ya lelo pe na ntango oyo. O na sengi na oyo na sengi te po na bosani te na lobi nyonso te. Seigneur na sengi yo. Merci. Lokumu ezonga na mboka na yo. Amen. Bandeko na ngai lelo tokutani na sengi Nzambe merci. Nabosani bino te, na yebisaki bino la fois passée que musala oyo priorité ezalaka toujours adoration, service yaka après. Donc musala na Nzambe il faut passer temps mingi ka na nkolo. Na yebisi bino bo revoir film ya Moïse po boyeba ndenge salamaka. Pour serviteur awa ba pesi biso exemple ya Moïse aza unique sélectionné. Ba préparer donc ba memi na désert Nzamba créer des circonstances et assassinat ou ya salaki pour ezalaki moyen o Nzamba lingaka bimisa en Égypte a mema na désert a mona ba épreuve nyoso wana ba enseignement azala enseigner azalaki étudiant en kolo Nzamba zo préparer caractère na ye pour exemple sala facilité il faut longana point A na désert a na Égypte na point B a zui ba épouse peuple de Dieu a bimisi bango po mema bango na Israël. Donc ba serviteur alelo na sina bisaki bino ba prophète Nzambe baza 3 groupes. Groupe aliboso groupe A baza ba prophète des nations moko na chaque pays. Bango nde bazo ke ko sauver ba prophète ya groupe B na ba prophète ya groupe C. Bango nde bazo ke ko sauver bana na Nzambe oyo baza ba véritable chrétien. Pour Nzamba lobi ba chrétien baza ya yete.
ba chrétien baza oyo baza ko tout atolo na enseignement na témoignage mais ba chrétien wana bango batosaka na bango balwa te soko lobeli ye nzambe alingi maquillage te alingi mwasi ya naturel mipende libanda te eloko boye te bawana eza kaka ekoti basali mosusu bazongi kaka na monde bavéritable chrétien nzambe alobi teke baa parfait mais bazosala effort nde différence yango donc soko oyoki babengi yo chrétien to ozotuta tolo kozala chrétien oza ya nzambe te mpo baoyo ya nzambe bazosala baeffort. Voilà, bandeko na ngai awa naye kopesa bino message ya sanza nyonso euti koleka février na ndenge tobandi ebandeli mpo tomilengelaka déjà to avancé mpo kuna vaccin mpe libanda eza koavance. Nzambe alobi bomilengela mpo famine eza koya to so toleki de covid eza peste bosi bomoni ndenge ba covid yango place ezomema biso en fait bango bakreelaki biso maladi wana mpo susi na bango ezalaki nde vaccin mama na likambo ya nde vaccin siko mpo bakoma na likambo ya vaccin ifalaki bakree covid eya te oyo euti na banyama eza biloko basali na bato ya mitema mabe na bandako na bango ya balaboratoire babwakeli biso yango na mipepe tobandi korespire na ndenge tobandi kokufa mpo but eza nini ifo baboma biso quantité eleki ebele badiminue maximum mpo ntango tokotikela moke bakoyeba kodomine biso yango wana balobi baya kotya biso vaccin bandeko vaccin nayoki awa na bainformation ya youtube ekoti congo nzambe yokela biso mawa bandeko na nga nazosenga bino botelema na baprière d'intercession bomoni eza grâce ya nkolo ndenge Congo ezali pays sélectionné mais mwana oyo baboti na baboti afandaka na ndako na mwana oyo baadopte eza ndenge moko te Congo aza pays adopté donc bino moko bozo comprendre mwana oyo oke koadopte na oyo boti ndenge ozotraite bango donc lipamboli oyo tozwi ya nkolo tokozwango na ntongo na après-midi tobungisi yango bandeko na nga totelema biso nyonso na baprière d'intercession badon wana ekokota na Congo te eza bapiège kisi yango ya malonga ya covid na kati ya bavaccin wana eza te na kati ya vaccin eloko eza na kati ezali nde eloko oyo bazobenga géolocalisation c'est-à-dire eza na deux éléments parti moko eza bamicrobe kilikili ya toxique na kati kuna tokokoloba poison retardé soki ekoti yo na nzoto bao baza faible bakufi direct nde bozomona bamisusu bazokufa bamisusu mwa robuste bakokufa plus tard ntango kobela moke système immunitaire basi badiminuaki yango mpona vaccin mais loko mosusu eza na kati wana ezali oyo babengi géolocalisation eza piège bandeko na nga nkolo alingi tozwa vaccin te parce que soki batie yo eloko wana c'est-à-dire satellite bandi kocontrôle yo donc bana komona makambo nyonso oyo ozosala ntango yo ozozwa yango ozopesa bango nzela mpo lobi bango bayeba kotia yo puce ezoya après mais mpo bango bayeba kolanda yo place yo obatami ye na forêt soki wapi wana à partir ya géolocalisation oyo batie oyo na nzoto na vaccin oyo ya covid soi-disant nde bakoyeba koya kotia yo puce alors piège na bango eza nini bakolobela yo kaka mama soko olingi yango te okolia te okovoyage te bomoni kaka tobandi okende na bapasseport okovoyage te okolia te okosala te or bana na nzambe oyo balingi koyoka baenseignement nkolo te balingi koyoka bavideo ya nkolo na bachaîne afongoli na bainternet te neti tero wa 2019 na misusu mpe ezali wana ntango bozobude koyoka yango bandeko eza bachaîne ya préparation mpona basigne ya fin de temps bango balobi bongo bana yango mpe baa batetu baza na bango kote na biso bazokosaki basambelaka mpo batosaka na bango tata na bango te yango nzambe azosenga ke bato babanda deja koloba baoyo ya solo babanda koloba mpo baprofete mpe alokuta bazali yo oyeba kaka koverifie pa nkolo famine ezoya bandeko na ngai nzambe alobi famine na pauvreté ezoya yango wana asengaki bato base prepare na biloko ya kolia baprovision ya bakisi bomisombelaka lero mwa babiloko na bino ya mike bamanto botalaka deja bacamping mpo soko boyi balobi babengani yo na ndako kolala libanda bongo na libanda ngo kolala ndenge nini so preparaki biloko ya camping botala bato balalaka na libanda na bacamping bomoni batante bino moko bokotaka na bayoutube nga napesi kaka indisi yo kende kodevelope kaka na mayele nzambe apesi yo donc famille na pauvreté ezoya ekoya ndenge nini tokomi na perturbation ya climat mbula oyo ebandi kobeta na désordre ekosala ke ntango mai ekozala ebele na mabele biloko ya kolia ekobota bien te donc ekoretarder croissance qui dit déficit ya croissance c'est-à-dire que quantité ya biloko ya kolia ekobima so mingi te
soki ebimaki par exemple 20 likolo ya mai etondi na mabele ekobima ata mosusu 10 boza koimagine 10 wana population mobimba mondiale donc quantité ezokende na kodiminue ekosalaka biloko ekozala mingi te na magasin sikoyo ntango ekomi mingi te na magasin prix mpe emati sikoyo yango balobi bobanda kosala baprovision moins ya 1 an botya na bacave botya partout bandeko botika fiere mpo bamiso bazoloba te salon na ngai chambre na nga bandeko lere oyo eza so lere ya kosala bafierté te ou bien olingi vie éternelle ou bien nayebi te moto na moto ezali sauf qui peut awa donc biloko wana mibale mbula na famine ezomema biso na kati ya badifficulté oyo ya pauvreté na famine. Crise économique oyo mpe eza mpe facteur moko ezofavorize yango donc tozokende mpe na inflation. Alors nzambe azosenga ke baoyo baza na mwa ndambo ya bamoyen bambongo na bino mpo tozokende na vie sans monnaie po banda déjà koprépare kosombaka baor na baargent yango nde kozala richesse atanga kala tozotala bafilme ya bapirate bomoni baza na baboite moko eza na baor bakutaki yango na babateau bomoni bahistoire yango donc bobanda déjà kochange bambongo na bino en or et en argent bozalaka na baor na baargent yango nde kozala richesse na bino mpe monnaie na bino po monnaie papier ezokende kosila. Nzamba alobi bomilengela po azokende kofongola 4e so bokokuta yango na apocalypse toza koexplike awa eza so oyo eza kofongola famine na pauvreté famine yango ekoboma famine botalaka Joseph azalaki sage ntango bayebisi esala baprovision Joseph asalaki sikoyo yo ntango bazoyi biso provision ya 1 an yo ozwa konéglige kaka bon mosusu nzambe alobi bosala attention na telefone ya 5G eza na barayon moko eza très mortel bakoplace yango na balabala nyonso ya monde ekokende koboma baoyo baza faible en fait ezokende koboma même na baoyo baza robuste barayon wana eza mortel bandeko boevite kosomba batelefone ya 5G eza na but ya kocontrole kaka bato bose contente na batelefone oyo boza nango bandeko nanga toluka mindondo te awa eza makambo ya simplicité tozokende na vie tokozala so na monnaie te bobanda déjà kose préparer bana oyo bazokende koplace basécurité na bango ya biloko ya kolia ya baemploi na basystème ya tata na biso maseke kolo alobi système wana ya monde soko embrassa yango ozokende na piège eza piège oyo ekomema yo na bowumbu na captivité botala kaka bino moko ndenge tosi tobandi komona bainondation séisme donc tremblement de terre ese komi ebele mipepe kilikili donc signe eza kose multiplier peut-être na bamboka mosusu bozomona yango mingi te mpo bato bazosambela mais ailleurs bamisusu bazolila kolo alobi baprofete ya lokuta baleki mpe ebele bandeko bozalaka na discernement mpo baprofete ya lokuta oyo bazoko na lingala baloba nini soki kobikola baza kobikola na esprit ya piton kolo asa bani kopona bagroupe na ye baza 3 sortes na yebisi bino oyo ya makasi nde groupe A bango nde bakobenga bango baprophète des nations donc pasi ezokende na komata lisusu bomoni bino moko eza ya koloba te pasi na banza bato bazoréfléchir na modele nyonso ya ndenge nini bakosurvivre pasi yango mpe ndenge ezomata ezokende bato deja basi bakomi mitema mabe donc mitema mabe ezokende komata lisusu na modele moko ezala so ya kobomba te agressivité moko eza so ya kobomba te moto atake yo kaka boye bapersécution alors nkolo alobi eza moment oyo mpe bana na ye bazokende kose décider soki bakopona nzambe to bakopona tata maseke bon bachrétien mpe ya lokuta mingi batondi donc mpo na likambo ya kombo wana ya bachrétien soki kaka ozolobela bato nga naza chrétien en fait oza faux mpo ndenge nzambe aza kovalide azovalide nde bavéritable baza bapêcheur mais basalaka effort baza ya baobéissance bazosala baeffort na baobéissance nyonso te eza lokola escalier lelo akoki moko lobi akoki azokende kolongolaka bapéché ezokende na kodiminue mpo na likambo etali dime nzambe alobi po en fait église bachrétien mingi batikali na église bosi boyoki déjà kombo ya chrétien ndenge badéfinir na nkolo po nga natunaki nkolo mais comment se fait-il koza kose plaindre bachrétien ou bien nakokutana na bato bazobeta masolo ya bonzambe nga sesi nga sela
nazo comprendre sauter bon kolo azo pe sa définition le biomoni ba véritable baza modèle oyo ba o wana nyoso zo yo ka baza ba o nzamba le baka ce peuple m'adore de lèvres donc bazo kumisanga ka na munoko mina mitema bizaleli yango te bon bango nde batikali na église yango ndo zo yo ka église. L'église est composée de beaucoup de chrétiens ba véritable mingi basi balongwe bakoma osamela na bandako mais ba chrétien musupe basi bazoni bandako. Alors yo mondimi oyo continuera kopesa mabonza na ba église yo ka critère ankolo avant pesa madime maman kende papa kosambela tuna nzambe a confirmer yo que serviteur aza solo nde yo pesi dim po yazo préféré que au lieu que nous pesa po zo yeba te soka za ya vrai to ya faux mais kende directement kopesa mobola oyo zo mona ezala ba pauvre ba orphelin ba veuve bato baza dans les besoins mbongo no ya dim direct kaka na bawana soko oki posa ya pasteur oki ko vérifier nano na prière soka za ya solo ndo pesi awa tozana mateya ya sika donc awa ya véritable soko lingi discussion on a yoki po bato mingi balingi discussion toujours senga bino s'il vous plaît kaka vérification na prière na chambre de l'amour. Pourquoi ils ont chambre de l'amour? Ils ont vocabulaire nzamba pesi ya koloba tango lobaki na bible ke batuni papa to kosambela ndenge nini na lobi koti na chambre na yo. Voilà mot chambre zongi le lieu secret sa chambre. Chambre de l'amour mot amour abaki si po ezali histoire ya mariage nzamba za koluka sko épouse. Loko le komi solo épouse ndé komi chambre ya bolingo. Ozo comprendre balanga spirituel ndenge azo exprimer yango. Donc vous comprendre les cambo itali badim. Zala na conviction pour na pasteur avant pesa yembongo hein. Alors kolo azo pesa message mususu ya likambo tali chamtroy bande ko so botali likolo bokomona tozana ba avion ya bato bazo voyager na ba avion mususu eza likolo makasi ezo dégager ba gaz bazo benga ngo ba chamtroy ba komango CHAM TRAIL ba chamtroy wana bazo pulvériser ngo na likolo makasi ezo kende ko bebisa ba vie ya bato ebele po epesa bango maladie et ko boma bato ebele po eza ba poison. Pédagogiquement, on a coupé Sabino conseil à Kolobake, bon, ça l'effort, pour toujours respirer en gros, toujours bani kozo ba trop de mémoire, bozo on a toujours respiré ba poison pe. Ba ouais bazana mboka, botala ba kisi ya bokoko, ba plante, oyiza, kokene ko soigner, ba biloko nyoso ba mito toujours respirer, ba misusu botala na ba YouTube, pour, bon, tout kene ko atténuer, hein. Biloko nyuso ya mabe baza ko lié sabiso awa na ba respiration pe na ba biloko ya ba pesticide parce que na zongeli neti awa na GSM wana ya ba 5G za mabe hein ba lobi eza chimique hein eza ba biloko moko baza ko pulvériser na likolo kuna eza vraiment mabe eza ko kene ko transmettre liwa eza na ba produits chimiques mingi eza ko kwela biso nyonso po lobi to ko bana ko kufa na ba poison izo kota biso. Alors on colle le biso ça l'attention na o etali marque de la bête. Vaccin yango te marque de la bête. Et vaccin oyo ya Covid ezali géolocalisation. Yango nde ezo ke no mima na marque de la bête. Bande ko to comprendre bien. Ce que tu vaccin, en fait, géolocalisation et ça li ke bagoye basiko place aux ali pour baye ko tout bayo siko puce. Alors on colle azo préféré déjà au boya vaccin. Donc tant au boya vaccin comme tuna na ko lia ndenge nini tozongela ki déjà to solo baki provision ya 1 an. Marque de la bête wana ezo ke ne ko bibisi la yo ADN. ADN de yango code génétique na yo, personnalité na yo. Et kolongola yo bonzambe okukoma na yo bino moko boyebi ba oyo basi basali ba démonstration sorcellerie hein ndenge yali na monde wana bango basi bakoti. Bon message mosusu prophétique ezali awa Lubumbashi bande kuna sengi na bino pardon to bouger to telema pona prière d'intercession Lubumbashi tozana bomba retardement ezo ela biso kote kuna eza ville moko ezo kende ko déclencher émeute na ba pillage na banza so bolandi ba YouTube bosi bomoni ba indice. Message je sais pas ça maki moi kala mais ba événement ils ont qu'on a se rapprocher bande ko sagesse pe intelligence
pila mosike ba to telema to tokisa ba prière intercession toza pe na bandeko kuna oyo bakozala victime to ke ko sala prière d'autorité mpona kotelemela bapillage mpe émeute oyo ekosalama bakoti kuna tosi toyebi so no kama vaccin OMS UNESCO oyebaka yango eza bandako ya tata masike babiro ne basociété na ye bandeko totelema oyo ya liboso ezokotisela biso bamaladi na Congo oyo ya mibale ezokotisela biso baguerre totelema na baprière mpona développement ya mboka na biso mpe ya biso moko kuna na bakongo nzambe asengi ke développement ekosalama kaka na pêche élevage na agriculture oyo ya bastratégie apesi biso mpona fin de temps na but ya koévite kodépendre na bapays étranger na modèle baza kokende koimpose bavaccin c'est-à-dire que vaccin il faut eboyama bapekisa yango na mboka Congo oui bakoloba me tokokopere ndenge nini mais soki tolobi toza bachrétien tokabaki mboka na nkolo donc il faut tokopere na nkolo ye sikoyo na coopération azoyebisa biso bomipesa na bapêche élevage na agriculture ata baboyi bacoopération bino bolia biloko ya bapêche donc tozoke na monde moko ya bamoderne lisusu te kaka modele ya bakoko ya kala toza na bakoko na biso baza kofanda na village baolia bien balambi biloko batie mafuta te tolie mpe toza na bonne santé tobanda kose détaché na monde moderne na modele toluli bagsm babiloko nyonso ya moderne bandeko soki okangami kaka na monde moderne oyo yo moto olula matériel nakoloba kote mingi te so na analyse na yebi ke oyo azokende kokuya bandeko tokota na système ya kovivre na simplicité elamba eza te to se contenter na oyo toza nango baprojet totunaka nzambe projet yango eza bien ekosimba to esimbaka te tuna point de vue ya guide yo na conseil pour réussir bandeko totelema susu na prière d'intercession union africaine bamessage oyo eza kose répété mais misusu esesali bane mais mosaleliki nayebi nde nini bandeko mosaleliki po balobi mwasi aexplikaka nyonso alibala te eza piège mais bon itili ke mokonzi asa bandi parce que mosala ekozala ebele or omoni tosi tomoni mpasi lokwa tobandi komona mwa ndambo ya bout de tunnel esengelaki mokonzi na biso asoccupe kaka na mboka na biso ndenge nini tokobima na mpasi oui basali baekole mais bato bazolia te na fin fond ya village bilei alors totelema mpona makambo ya nzambe aguide bon ese esalami andimi poste mais nzambe aguide bino moko bomoni na baafrika wana toza na bamisusu basambelaka yezu bamisusu basambelaka na bango ismael siko nkolo ntango azoyawa akopesa priorité na bango ya ye donc akoboma bamisusu siko akwa bon kokende koservir mpona bamisusu oyo bakozala na bango limine eza compliqué peste ekoti na est baza kotindela biso na sina yebiseni bino baorganisme wana bon bandeko totelema na prière toza bato kolala so koronfle te toza en guerre boso boyokaki déjà ya france asalobaki guerre yango mpe eza réel mpo ezali guerre ya combat spirituel ya badomination baautorité baprincipauté baesprit méchant yango nomoni serviteur lokola nzambe alobaki c'est pour m'adorer c'est-à-dire nzambe alingaka serviteur azala na poste à prière parce qu'il faut sala guerre na bato à niveau wana ntango ozosambela mingi ozotinda masasi boyokaka barévélation ntango tosambelaka eloko ya liboso prière ezalaka nano koadore nzambe ndenge aza boye grand te ezalaka na combat spirituel ya badomination autorité principauté na baesprit méchant ntango ozosambela spirituellement ozotinda bamasasi ange réceptionné bango bombardé de l'autre côté yango na nzambe soko bandi makambo oyebi soko ayaka na osambela parce qu'il faut to renforcer équipe ya bitumba après ozokende soko na adoration koloyebisa ye ndenge aza na miso na ye ya bleu azalaka na miso ya bleu clair aza na soki alisi ekoya na mapika mbala kitoko nzoto mike aza dodu te donc toliaka mpe mingi te toyekolaka bajeune mpona santé na mpona kozala na force spirituelle. Donc voilà, bandeko na ngai na rassemblé yango oyo nyonso na noté en attendant na ya kozongela bino enseignement ya makambo fausse écriture. Voilà bandeko bozwaka ba idée ya nkolo alingi te bon bolongo na ba ville place ba volcan ya lipo ba volcan c'est bandi déjà kotelema e bandi kokoya déjà bolongo ba place ba mer ya li ba mai kokota na ba ville donc bosomba ba terrain na bino na ba endroit moko za na sécurité
pour na biso bato toza na poto tokangama mingi na losambo sincèrement pour surtout tikali na poto et kozala moto eza na ba environnement moko kozala catastrophique insécurité moko terrible soko kangami na nzambe nzambe azomona ndako ya moto na comportement akoya azuyo amemi yo na lieu de réfugié ayebi ndenge osolola na yo ba méthode eza ebele to discuter te biso ko to discutaka te soko alobi na biso méthode yo ya rema yo ezali litoi eza litoi ngai est-il que eza mingi ba texte na ya kala na ya sika nga na maîtrise rango côté wana so alobi ka verset moko na sina yebi awa asiliki awa ngai nazwa na domaine ya ba écriture ba texte de temps en temps ko boire le vision boire le opemi so molimo mais mingi ba texte mais ba misusu baza pe na ba méthode na bango donc alobi yende azo pona ba méthode to ko imposer te momoni aza mobali ya tribu de Juda yo pe moi si aux alion bandaka déjà kokota na bizaleli ya mobali na yo na recommander bino botala ba documentaire oyo ezokola sa vie ya couple ya lion na lion oyebaka déjà komona ndenge lion azalaka na domination azalaka na autorité pourquoi nkolo azalaka aigle pourquoi azalaka lion parce que personnalité ya nyama wana nde ezalaka personnalité pe na ye personnalité ya aigle yango pe ezalaka na kati na ye ndenge azalaka pe moto fils de l'homme yango pe ezalaka na kati na ye ndenge azali bon ba bible pe moto na moto azopesa ye bamisusu balobi vache bamisusu balobi veau mais tilike na banyama mibale pe aza na kati donc biloko wana yango tosengi bino botanga livre ya Enoch biso totangi na recommandation nkolo to apprendre ebele ya ndenge lelo mondele akitaki ayaki kokolonize biso pourquoi baponaka batribu mpo nkolo afonctionnaka na batribu aye na Congo atali tribu nini basambelaka mingi aye boya to coopérer et fonctionnaka na batribu bandaki na batour de Babel et bandi déjà na ba Jacob ba Isaac tango baboti bana mwana ya liboso abimisi telle tribu et puis il continue na tour de Babel ndebo yeba panzana ki likola ba langue ba miso ba ke kuna lobi tozio ba diego ka ba gena osala ba exploration po ba yeba ki bato miso baza ba côté mususu donc il fonctionne na ba tribu batamokili na ko diriger nde ba katikati ba sala ngo ba pays so boza tribu bo sambela mingi bino nde bo coopérer mingi na nkolo ya talaka ba tribu o sambela mingi donc voilà bande ko nganga na komina suka na sengi na bino soki bozali na ba question bo hésiter te boyonga kaka yoka kaka te e bo poser ba question ko la linga mosi amaele mingi soko za mayele intelligence ko préférer yo to stol baki la fois passée makambo ya a aimer yo na a préférer yo différence yali donc il faut se distinguer yangona il faut le connaissance mon peuple périt par manque de connaissance so yo zo le connaissance c'est un problème après ba no tuna ka ba to za la classe biso ya professeur azo pesa biso ba cours siko bano batanga te ba devoir na bango après ba bani ko ya ko déranger bato na classe l'accent na no comment qui réponse ni na fait na yo to boité solidarité l'amour du prochain mais so za kana voisin atuna ka yo mi konyo so réponse o tchaki na feuille et ça bunu mo zo mona ka ndingi ya betaka na classe donc oui to ko partager il faut tozana bolingo mais mwana na mwana pe asala ka devoir donc to tanga ka ba bible to bana ko tanga ba oyo ba moni na site na tie lien ya makomi ankolo ya misatu bo télécharger bo tchango na ba traduction bo tanga kuna ezana makambo bien kutu yango nde faut ko tchango priorité pour kolo afongoli ba révélation ebele kuna nde boko comprendre pourquoi même azako interdire église à éclairer ba makambo ebele ba point ebele biso to stotangi donc koti biso to comprendre monsieur fonga mi moi munene. Voilà, bozala na kati na mabondeli, bozala bato na ba jeune, bosambela pona kotelemela munguna, bochabana na bino na mabondeli, bo repousser ba complot ya bana ya munguna na munguna, ba incantation na ba malédiction oyo bazotindela bato bazotindela bana ba maladie, ba peste, bosambela mingi psaume 91. Na ba prière bosenga kanzambi aketsela biso ba grâce, ba guérison, ba délivrance pour y contrecarrer ba malheur ya o bazotindela biso na monde à ténèbres. Kolo azolo bapeke épouse serviteur oyo aza prophète des nations elongi na ye bako kopiango donc wana tango to ko avancer sur ba 3 jours de ténèbres mais boye bake soko za na membre famille na yo aza na kati ya groupe wana elongi na ye lobi bako kopiango bako mibale moko ya vrai moko ya faux. Donc voilà, bo poser ba question, bo partager pour te sauver. Et ça ba chaîne tout ça pour na mbongo te nzamba ki pakadea Z serviteur oya solo
mais eza kaka po to sauver. Donc soki biso to sali ba sacrifice et comme la bino bande ko bomba pona bino te bo partager pour baza ebele na ba yebite. Certes nzamba préparer période à moisson, mais avant moisson bon moni vaccin za ko avancer tozo ke na ba carnet ya ba vaccin ngo hein, mais en attendant bande ko to accélérer ko tinda na ba WhatsApp. Naza ko tia ba adresse ya email pour na ko contacter nga au cas où pour mosali na nzambe nzamba lingi discrétion mingi. Donc voilà, nga na komi na suka na lobi o esengelaki na loba na sengi na bino pe merci mingi po na ndenge bopesi nga matoi na bino. Écoute, nzambe tata abatela biso oyo aza na matoi ya koyoka ayoka totyango mpe na misala toza parfaite, mais nzambe ayebi ndenge asololaka na basaleli na ye. Bandeko nakanisi avant na clôturer likanisi moko elinga ya expérience moko na vivaki mikolo eleki nakendeki epai kosomba biloko ya kolia na partager kaka liloba nzambe parce que il faut tobwaka filet po tokapte bambisi na lisolo na ndeko na ngai na ye kozwa mpe bato bakotaki na magasin tozosala baéchange badébat tozosala partage na koloba na kati ya partage wana na sentir parce que nzamba sengaka il faut avoir beaucoup l'observation, écouter très attentivement vous comprendre nde yango eza écouter simpleté, écouter très attentivement et puis kozala na observation. Donc bomoni bakura ngo tozoloba to tozozwa nazo solola mais naza na kati écoute très attentif na observation na sentir que position déjà ya bato tozoswa na bango. Et puis à un moment donné, prophétie est bandit. Bon, ndeko na biso mobile aza ko se nommer pasteur, aza ko insister hein, j'ai na cerna qui orgueil hein. Il a insisté naza pasteur. Bon, na PCP ndenge nkolo aza ko sala différence ya ba vrai na ba faux serviteur. Prophétie na ye ezalaki mwa mbilinga ya bosolo na misusu pe yango te ezaki na kati etike ngai. Kolo lo kwa solo la kana ba serviteur na ye na chambre de l'amour na vérifier na le Seigneur est-ce que parce que kolo parfois ko taka na nzota bato po solo la pe na biso na le Seigneur yo moto ko taki na kati na ye polo ba makambo na yo kaki kuna kola pesi Hébreu 5 bande ko na kosenga na bino botanga Hébreu 5 mobimba na kati wana na ibandeli kola zo expliquer wana kola zo répondre serviteur na ye pona koloba ke ndenge lisolo wana ebetamaki prophétie o elobamaki wana ezalaki Satan na mutakotaki na kati ya frère wana. Donc soki na lobi nazala clair pasteur wana ndenge azotuta tolo azande na sorcellerie, donc azali ko prophétiser na sorcellerie oyo ba démon na Satan bazolo na litoi na ye yango na soko koli na molimo ko yeba ko ko sala ba différence alobi kola lobi te tanga Hébreu 5 ezolo banini kola azo répondre nga azolo ba mais serviteur à solo est-ce que yé moi nani soi-disant pasteur wana tangwa tutaki tolo est-ce que nanomaki est comme sacrificateur ndenge nanomaki Aaron frère ya Moïse est-ce que azali sacrificateur nommé na ordre à Melchisedec bande konaza ko éclairer bino place wana désordre c'est côté tout ça libre mais tango zo mona mutazo tutatolo naza serviteur naza abbé naza ceci naza prêtre ba noma qui est na ordre à Melchisedec ya Hébreu 5 po il faut tous la maïle mobile na biso linga mo sa maïle so que na ordre à Melchisedec de ami nommé yemoko kola so pesa so exemple kaka tango bozo tanga Hébreu 5 azo lobake à part Aaron alors tous en a preuve oh Dieu le Père azo nommé nkolo Jésus Christ OK tu es mon fils je t'ai choisi je t'ai engendré bon mon nomination Kolo azo déclaré, Dieu le Père a déclaré dans mon que Jésus tu es mon fils, n'a engendré Yolelo. Donc aza sacrificateur, souverain sacrificateur. Donc serviteur à solo ba nomakaye. O nyoso to moni nzamba lobi na nomaki ba prophète na Torah, na nommé ba apôtre na évangile, na nommé ba prophète des nations na tango oyo. Mingi ba telemi parce que papa zaki pasteur, mingi ba telemi parce que bazana posa. Mais na batu nyoso ba telemi, ozana ba oyo baso tambola bien. Mais bazako se retrouver na nomination ya ba prophète wana te, mais na bizali na bango, nzambe akoko lobake mo continue église wana ko kendaka. Mais misusu bazo remplir critères te ba na posa biloko mokili. Yango na il faut tout vérifier ka.
donc ndeko na ngai wana oyo tokutanaki na ye oyo azwaki kotuta tolo ke naza pasteur en réalité aza pasteur na miso ya nzambe te mais mpo na ye aza pasteur amituti tolo yango na bandeko na ngai na partage témoignage mpo na tosala attention na bato nyonso bazoservir oyo kokende place moko boye okoti na magasin na lisolo oyokaka moto ngai na pasteur baverse bandi na mateya est-ce que ezalaki na ordre ya Melchisedek mpo na Hébreu 5 yango nde bazolobela biso bandeko lisolo ezalaki molai na nkolo me na coupe court napesi yo kaka ndambu yo moko otikala kokolisa mayele ya koyeba koanalyse baserviteur voilà kolo abatela biso aza mato ya koyoka oyo aza na motema ya kondima andima soki mpe okotia na misala tia na misala nzambe abatela biso totikala malamu